Mbote na bande nyonso balandi ezanga bongo mama Angelica na lelo po na kotalisa bino recette moko ya bien o bokoyi kosala po na kolia na famille tokosala bongo vraiment nayebi kombo nango mingi na kisedwa ezali babengi yango pirogue na anglais babengi meat pie mais na français en tout cas nayebi kombo nango te mais bokomona kaka ti tango na osesa soki nayebi yango mingi na kisedwa po na tangi yango nde mingi na kisedwa mais na anglais eza meat pie. Toza bon on a besoin ya viande hachée yango wana 500 g ya viande hachée et puis toza bon on a besoin ya des carottes et puis des potatoes, des pommes de terre, oignon moko et puis cube. Et au départ na cube oyo kosala po nga sala so cube magique te o ezali cube ya légumes okosala pe cube ya poulet kara yo ndenge omonela na ai mibale okotya pe misato feuille d'oreiller muscade na feuille d'oreiller so eza yango te eza problème te po na recette en tout cas ba nini muscade na ba feuille d'oreiller ezalaka te bepice na cuisine eza kara yo moko ndenge okosentir kara ke soki okobakisa bepice ou bien okoki kodimine ba épice nga na préféré nanga kotya muscade na feuille d'oreiller et puis na osalela olive eza très bien pour la santé, j'espère que vous avez bien bien pour la santé. Et puis épice mosusu ya légumes yango wana na otya na tim et puis na otya ndambu ya farine muke na kati ya biloko oyo na kosala yango bomoni biloko na biso nyonso tosalela yango oyo yango bomoni bepice na biso nyonso oyo nalakisaki bino na kati yango to yango oyo o carotte bomoni na kati yango oyo ni pomme de terre oyo eza tangawisi ezala nango te okotya pe ya pousse ya pomme eza te oyo eza ai oyo litungulu moko na tiaki nabosaki kolakisa bino poivron vert yango wana et puis bepice na biso yango oyo na huile tu yango mpona kobanda yango bomoni natie kaka lutu moko ya huile na kati ya nzungu na ngai po na kokalinga viande hachée kaka moke et puis na kosopa mai wana mpona bagraisse nyonso ekende chaque fois nateyaka bino balandi na ngai il faut tobatela mpona santé na biso tolingaka te kolia bagraisse ebele na kati ya viande hachée en tout cas bagraisse mpe ezali ebele bokotala nde na kosala na kokalinga kaka moke après nasopi mai wana mpona ke kolongola mwa bagraisse ekende yango natie olive oil na kati ya nzungu na biso yango boza komona mafuta ya monsieur chauffe na tiaki mafuta moke et puis sikoyo naotya viande hachée yango wana tie na nzungu na sokoli yango très bien et puis yango bozomona natieka lutu moko ya mafuta tozokalinga ngo kaka moke après bomona switi ndenge tokosala viande hachée na biso yango bomoni viande hachée na biso yango oyo natokisi kaka moke ntango natie kaka na moto namoni kaka couleur échange sikoyo na korince yango na passoire mai nyonso mafuta nyonso graisse nyonso wana ekokita ekokende yango boza komona viande hachée na biso yango bomoni na nzungu na biso natie de lutu ya mafuta ya olive yango natie huile ya olive natie yango wana et puis sikoyo tokotya matungulu na biso tokokalinga matungulu yango tozokalinga yango mpona kosala pai na biso pirogue na biso meat pie yango boya komona eza kokoya lipa do viande hachée batie na kati ya lipa tokoki kobenga yango comme ça kombo nango na français nayebi te sorry yango oyo boza komona tokalinga matungulu na biso ebela mpenza bien après tokotya viande hachée après viande hachée totie yango bomoni matungulu na biso ebeli après sikoyo tokozwa viande hachée na biso yango oyo natiaki yango na passoire biloko nyonso mafuta nyonso ekiti mai nyonso esopani yango na tika na passoire efandi
mai pene kiti yango na tiango na nzungu na biso après matungulu obalusi o mélanger yango osala ko kalinga mwa muke mélanger yango na matungulu esanga pena na bien bon bien de sina biso yango yo après ko mélanger boye na roza biloko tout na tiembala moko et puis totie mai mpona biloko na biso etoka yango bomoi vient d'acheter na biso yango yo et puis biloko tout o na lakisaki bino yango yo na kati yango na rozwa biloko nyonso na otike eloko moko te na tia yango nyonso na kati ya nzungu na biso yango boya komona na tie biloko nyonso na kati na bécrise na pomme de terre na carotte biloko tout ntango tie boye ozwi kaka mai otie na yo après ozipi nzungu na yo ti biloko nyonso ekolemba biloko tout ntango ekolemba après liki na biso ebeli biloko na biso yango oyo eza kokoba après kotia biloko tout yango oyo okozwa au moins 2 verres ya mai otie mpona etoka mpenza mpo eza na pomme de terre na carotte natokisaki yango par te natieka na kati ntango ezotoka ezolemba mbala moko na pomme de terre na carotte na biloko nyonso donc ife lemba avant olongola yango mpenza fo meka otala soki elembi nde olongoli yango fo mpenza mai nyonso ekawa nabosayaki eloko moko nabosana koyebisa bino il faut kotia farine totia au moins lutu moko ya farine mpona ekomisa lutu moko na ndamu ya farine mpona ekomisa sauce un peu kilo mwa kilo moke totie lutu ya farine omoi biloko na biso yango ezotoka ezokenda kobela mais il faut mpenza mai nyonso ekauka mai tout mpenza efe ekauka yango oyo soki bomoni komi boye il faut rediminue moto lokola totiaki ndambo ya farine et puis sauce ekomba un peu kilo soki otie moto makasi ekoki kozika ti omoni yango oyo mai nyonso ekauki yango oyo sikoyo tokomi na étape ya kosala pâte mpona tocontinue recette na biso yango bozomona recette na biso yango oyo eza kocontinue sikoyo tokomi na étape ya kosala pâte mpona kosala mince pie na biso pirogue na biso yango boza komona natie farine na sani yango oyo eza au moins 500 g ya farine et puis nakotia ndambu ya mungwa kaka moke otiaka moke et puis natie lutu moko ya baking powder ya levure ya boulangerie lutu moko et puis nakomélanger ni na biso nyonso na mélanger yango bien yango oyo mélanger oko mélanger na maboko po meza te to mélanger après tokotia 250 g ya margarine nga asali margarine mais okosala pe beurre kuti ezaka susu kitoko ezodépendre okosala margarine beurre ezodépendre na yo so otie bo 500 g ya margarine après tokoma ko mélanger malembe pâte na biso pe mai na biso totia au moins demi cup ya mai totia na nyonso te totala pâte ndenge ezali toza kaka ko mélanger pâte na biso malembe so omoni ekomokangama nde mpo komofuna mwa moke komo mpo kokosala yango mpe kaka mbala moko na mesa olia kosala na sani okomélanger mpe kaka pâte na likolo ya mesa yango oyo pâte eza mwa makasi mpe eleka te so omoni makasi eleki il faut kobakisa mai oza komona pâte na biso ndenge ekomi bapâte ya union ezalaka kaka pepe neti kaka moto azosala kwanga
Donc faut pena biloko nyonso eza mélanger bien. Yango boza komona pâte na biso yango yo tokomi na suka ndenge sali boye faut topemisa ngo moins 7 minutes. Pâte so ngo cheke il faut tsa so moni utemisa piboye misa pitikali wana pâte na yo esili yango bomoni pâte na biso yango yo na finika ngo. Après tu as dit moi 7 minutes après tu continues les pâtes na biso yango bomoni tala to pemisa ki yango moins 5 à 10 minutes. C'est quoi toko diviser en mon boule. Mélanger comme une boule. C'est bouillant, c'est bon. On va ici. Mélanger comme une boule. Yango bomoni toza kokoba bomoni na tia ngo plat na tia moi farine assez farine za ebelete moi farine assez après yango soko tia aussi côté moko obalusi pour esa bien esenga moi farine yango tomona je sala et sala moi rond. Nango la sabino modèle so ko sala compé o ko sala boye soki ozana nous débutant moyen o sala ngo ron ezate o ko sala pe boye soki o sali boye après ozu forme moko ya boye o kati boye o moni esali penza rond yango yo esali penza rond après ozu viande na yo avant ocha viande faut tala la mesure ya nino so pe oche belé et ko kangama bien te yango yo to sali o pakoli ko bosa na opakola mai te pembeni mai eza okola col eza okola col après c'est quoi oyo bimi mwa moke lokwa na kati wana forme wana me pome eza te yango oyo nakoli na pembeni après nazwi fourchette na ngai na zofina po ekangama bien nazwi fourchette na ngai naza kofina yango faut finir bien pour na et kangam yango bomoni yango ni na biso ekomi pemene pona kota na fu avant ya opokola maki siko ekomi tanga opokola maki avant opokola maki na toboyi nanu madusu bozomona madusu yango pona ke soki eza kobela ebimisa sauce nango libanda te yango yo na komi kopakola maki oyo eza maki na mélanger na mai muke na tie mwa mungu apekaka muke pe na muke yango bozomona nazopakola maki na biso yango mpona kotia biloko na biso eke na fo pirogue na biso yango tosilisi na anglais mince pie yango bomoni yango yo vraiment ebimi couleur moko ya bien ya doré yango yo na kati yango tala na kati nango ndenge ezali wa très bien eza bien yango bozomona ebimi so au moins 19 pirogue na expliquer bino na yango pirogue pourquoi ponga na tanga yango na kombo ya pirogue na Suède na anglais babenga yango mince pie nga bongo maman Angelka nzambe apambola bino ba o nyonso baza ko partager vidéo pe ba o baza ko liker yango vraiment nzambe apambola bino na suki lelo na lingi bino mingi na kombo na Yesu. God bless you. Bye.